Bandeko, lisolo oyo ezali ya taba, imbwa na meme, bango misato. Lolanda nga malamu, lelo nalingi koyebisa bino mpo na nini lomonaka banyama wana nyonso misato natangeli bino bazalaka makambo, kasi nakotangela bino makambo wana na suka. Nalobi lisolo naza koluba lelo oyo ezali ya taba, mbwa na meme. Navwandi ezalaki na kote ya boulevard wana, natelemi kaka boye nakotala lokola ngai kokodia nzombo, mosala na ngai kotala makambo, komona makambo, kotala makambo. Navwandi natala kaka boye, taxi moko eye kokangama wana. Mbwa na meme na taba, bango misato. Bandeko, taba alati veste kitoko mpenza, atie na cravate. Tala taba fiere ya ndenge wana. Bandeko, taba telemi kaka pembeni ya retroviseur, aza kotala miroir mpenza: eske nalati malamu? Taba fiere, bandeko, tala fiere eza na taba na mandefu na yawa, bafavori na yawa. Taba alataki kitoko mpenza, bandeko, veste kitoko, sapato ya kitoko. Taba sikoyo avwandi na nsima. Sikoyo mbwa lokola azalaki fiere mingi, mbwa aweli avwanda na liboso. Mbwa alati maneti, tala maneti ya kitoko mpenza ya anti-soleil wana. Mbwa alati susu veste ya kitoko, atie pantalon oyo lokola redingote mpenza. Donc mbwa mpenza alataki propre, ndenge tolobaka na français. Mbwa avwandi na liboso, lolandi nga malamu, taba na nsima, mbwa na liboso. Meme lisusu afunguli portière na kote kuna na ngambo, amati lisusu na nsima. Na nsima sikoyo ezalaki taba na meme, na liboso mbwa. Lolanda nga malamu, meme lokola amesana kolata ne mingi babubu, alingaka ne mingi lokola basoutane, babubu ya ensemble wana. Yango meme alingaka kolata mingi, mpo alomonaka bino moko meme ndenge azali wana, aza lokola motu moko azali timide, nyama moko aza timide mingi, eza ndenge na ye, caractère na ye yango wana. Sikoyo bandeko, ntango bakangisi taxi wana, balobi toza kokende na Ngiringiri. Lulandanga malamu, baza na boulevard wana, balobi taxi mema biso na Ngiringiri. Lulandanga malamu, chauffeur abandi komema bango wana, balongwe kote ya omoni place oyo ezalaki immeuble oyo ya Régie des Eaux. Bango wana bakozwi nzela ya Huileries wana, bazali koleka kote centre ezalaki centre handicapé physique wana, na kote na pembeni oyo kote ezalaki Institut des aveugles. Baza koleka wana, baza koya, baleki kano fungula, baza koya, baza koya. Ntango bango misato balobaki bake na Ngiringiri, nzoka nde mutu na mutu ayebaki place na ye akokita. Taximan ayebaki kaka bango nyonso akende kotika bango na terminus ya Ngiringiri. Bango wana bakoya, bango wana bakoya. Ntango bakumi kaka pembeni, baleki na nzela oyo ezalaki ya rail na kote ya wenze oyo ya kano fungula oyo tobandaki kobenga Kowet. Soki oleki kaka na rail wana na pembeni wana, kote ya mwa place wana ya monene wana, bamona kaka meme alobi: "O chauffeur, kangama awa, nga na kokitela awa." Chauffeur alobi: "Oh meme, kasi yo olobaki oza kokende Ngiringiri." Abi: "Te, nakozonga. Soki nazwi taxi mosusu, nakocontinuer Ngiringiri nsima. Sikoyo nakitela nanga kaka awa mpo nakokende awa na commune de Lingwala awa." "Ok, bongo transport ndenge ozwi nga banda na kota ville kuna na boulevard, nakofuta combien?" Yabi: "Okofuta talo boye na bafranc congolais." Bandeko, meme akamati mbongo na ye, apesi na chauffeur ya taxi. Taximan akamati mpe retour, azongisili meme. Meme akiti na ye, aza kokende na ye malembe malembe na pembeni wana, ti aleki na ngambo kuna ya terrain oyo ya PLZ wana na Shebe wana. Meme akei kuna mpo akendaki na Lingwala. Nayebi te soki akendaki na ngambo kuna ya paroisse ya Saint Musei kuna, so akende kotala bakamaladi na ye mpe, nayebi te. Meme akiti. Lulandanga malamu, sikoyo na kati ya voiture wana taxi etikali taba na imbwa na mbwa. Babandi kokende bango wana, bakokende Huileries. Huileries, baza kokende kaka direction ya Sosa wana. Bango wana, ntango bakumi kaka na liboso kuna, na liboso pembeni ya croisement oyo ekei nzela mosusu ekei kote ya Bongolo kuna. Oh bandeko, taba pa ya vwandaki, alobi: Ndenge ezali boye, malamu na nakitela awa." Chauffeur alobi: "Oh mais yo olobaki bino nyonso boke Ngiringiri, bongo sikoyo oza kokita boye ndenge nini, hein?" Taba alobi non, nga nakokitela awa. Omoni te meme mpe alobaki toke ngiringiri, akitili wana, nga mpe nakokita na ngai awa. Pesa mbongo sikoyo bandeko. Taba sikoyo akotisi maboko na poche na baveste na ye, aza koluka mbongo, aza koluka mbongo, aza koluka mbongo, aza komona te, aza koluka mbongo na se, nzoka azalaki na mbongo te. Taba lokuta mpenza, lokuta oyo eza na taba bandeko, bino loyebaka yango te. Akotisi maboko na poche ya nsima, atala boye lokola alingi abimisa, chauffeur mpe akozela kaka wana. Taba se afungoli portière, abimi na libanda, aza kosala lokola moto akokotisa maboko na poche. Ye taximan wana moye abima mpe na libanda, baya kotelema place moko, ye aza kaka na kati ya voiture akozela. E bandeko, batala kaka taba katisi prince wana mbangu paka paka paka. Chauffeur alingi abima boye po alanda retard, taba se akimi na mbongo. Mbwa sikoyo aza kotuna kaka chauffeur, mais ndenge nini ye taba akimi na mbongo boye, ndenge nini tout ça? Babandi kokende sikoyo, bango mibale baza kokende, bandeko, baza kokende. Ntango bakomi kaka na côté ya Movenda wana, baleki direction ya Movenda, toujours na Sosa wana, tutu baza kokende, bazwi sikoyo direction ya Ngiringiri mpenza, oyo ezalaki côté ya tene de Ngiringiri kala wana. Baza koya, baza koya, ntango bakomi pembeni, mbwa alobi: "Ah chauffeur, kangama, nga nakomi na nga na terminus, nakokita awa." Yabi likambo te, lokola yo okokita awa, pesa mbongo na yo. Ye alobi: "Combien?" Ye alobi: "Non, ndenge tozali boye, na bafranc congolais okofuta mbongo boye." Bandeko, mbwa abimisi mbongo na ye, apesi. Lokola mbongo wana ezalaki mingi, échange ezalaki te, yango wana sikoyo chauffeur alobi: "Zela nanu, natala nanu." Abandiki koluka na kati ya place ya coffre batiaka mbongo wana na kati. Chauffeur aza koluka, mbwa moyen avwanda na kati, azela ndenge bakosala, bakopesa ye échange, bongo afungola portière, abima. Ye azalaki na libanda, atelemi, akozela chauffeur apesa ye retour na ye. Chauffeur ntango aluki na kati, amoni eloko te, adémarrer voiture mbala moko. Chauffeur akimi mbala moko dru, mbwa wana abandi kolanda voiture, mbwa aza kolanda taximan, mbwa aza kolanda. A bandeko, ekomaki retard, sa abimi na nzela wana côté ya Makala Ngunza. Ye wana sa akei, mbwa avwandi, mbwa aza koregretter, alobi: "Mpo na nini chauffeur asali ngai boye? Mpo na nini chauffeur asali boye? Bandeko, napesi ye mbongo na ye, fallait azongisa ngai retour mpenza. Chauffeur asali ngai boye mpo na nini?" Omoni makambo ndenge ezali, bandeko. Yango wana napesaka conseil ntango nyonso: soki voiture eza koya to camion na nzela, lutalaka eloko oyo nakoloba malamu, eh? Soki nomoni meme amoni voiture, abangaka na ye te. Ata baza ebele, komona bameme bakoleka na bango malembe, babangaka voiture te. Voiture kutu, chauffeur yo moto kotelema, uzila bango baleki malembe malembe. Soki bango nyonso basisi koleka, bongo chauffeur akontinue nzela na ye. Wana ezali meme po afutaki mbongo na ye. Mais taba sikoyo, bandeko, taba soki amoni kaka voiture eza koya, mbango azungi na côté oyo autaki. Mpo na nini? Akimaki na mbongo ya bato ya taximan wana. Yango monaka bataba nyonso na Kisasa, soki amoni kaka camion ou amoni kaka voiture eza koya, mbangu côté oyo autaki, azongi kuna mbangu, po afutaki mbongo te, akimaki na mbongo ya bato ya taximan wana. Sikoyo mpo na mbwa, mbwa ntango akitaki, apesaki mbongo na ye. Sikoyo moto akimaki na mbongo ya mbwa ezalaki taximan wana. Yango lomonaka banda lelo, pai nyonso yo okomona oza kotambola na Kisasa, soki omoni mbwa amoni kaka voiture, lokomona kaka aza kolanda kaka wu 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 pembeni ya pneu, kaka wu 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 wu. Bato ebele bayebaka ntina wana te, mbwa alandelaka voiture wana. Alandaka mpo na nini? Chauffeur akimaka na mbongo ya mbwa. Yango mbwa soki amoni kaka voiture, komona kaka kolanda ta pembeni na pneu mpenza, koyoka wu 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 wu, aza kolanda voiture pai eza kokende. Bato nyonso ye mbwa wana bakotuta ye, bakotuta ye. Mbwa aza na raison na ye. Mpo na nini mbwa alandaka voiture? Mpo chauffeur moto akimaki na mbongo na moni. Lelo natalisi bino baraison wana misato. Meme soki amoni voiture, akimaka te mpo afutaki mbongo na ye. Taba soki amoni voiture, akimaka mpo akimaki na mbongo ya taximan. Bongo mbwa soki amoni voiture, alandaka yango mpo na nini? Taximan moto akimaki na mbongo na ye. Ntango alandaka voiture wana wuwuwuwu pembeni na pneu wana, donc alobaka: "Pesa mbongo na ngai, pesa mbongo na ngai, pesa mbongo na ngai, taximan, pesa mbongo na ngai, chauffeur, wu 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 wu, pesa mbongo na ngai."